La marraine a... Ma maman est la marraine à Balobi. Lelo na zongi des fois. Lelo na zongi. Poto si li sabama solo na diso oyo to zanango. Ma maman est la marraine, ma papa est la marraine. Bino mo boyebi Balobi tango makambo ezali. Il faut kolobela, il faut kolobela. Maman Julie à la marraine, bonsoir na yo yangoana. Maman Julie. Donc, il faut kolobela, là, il faut kolobela là, ba mama ya la marina. Yango wana la marina na zongeli bino, na zongeli bino. Ba mama li solo na biso oyo na zalaki na ngo na pokwa ya lelo, ezali solo nini. Matibi keka ya la marina ba bonsoir na oyo yango wana matibi keka. Maman Julie Citron, nous sommes en ligne, c'est connecté. Maman Joséphine Congolo, moi aussi, papa Willy, na kati ya Lille. Maman, ali solo na biso ezanini. Quand la marraine na te ya kabino na zote ya ba maman na ngai maman Olga Mukelenga. Quand la marraine na te ya kanalobi ba maman tozala kanabiso loko te. Ba mama lokoso yo ekolukelaka biso ba problème. Ba mama lokoso yo ekomema biso na banzela ya molili. Ba mama bilula lulana ba lokoso yo eza mabe. Bandeko, yo moni muninga ba yembaka na bango ye asalaka succès. Azana oyo azana okoluka te okota na mozindo yeba. Yo suka na yo na esika oya yo. Sala ki kamaradi na yo nengo zo sala me kolinga ko kenda ka musika te musika yango wana ememisi ndeko na biso mwasi o ngambo ndeko na biso mwasi lelo ko kasuko lala na ndaku ye moko te so ikaka lali ya kema ka yeyo yeyo siko yeyo banani biso nyonso to lala na biso pongi na kimia ni ye pongi ye kimia ya ponge boya ye ba mama oyo ka ke kimia ya ponge boya ye. Lelo ndeko na biso mwasi azaka su malamu te. Lisolo eza ndenge nini ba mama. Ndeko na biso mwasi azalaki na auta ekolia mbongo na likelemba. Abandi kobula lobi, ah, nga yo na betaka na ngai pe, ba mena mena, ba menage. Na luka, na kangisa ta mwa mbongo, nde na zi mbongo na nga likelemba, na luka ta mwa komex. Na ba nosala ba komex. Na ba mena mena na abandai kokenda kenda ba mena mena. Basi moko ba manda o ya wana. Mama, basi yon ba yaka na ba mama na ngai. Basi yon ya babi kolo wana. Eh, ye papeti li solo alubi, angane na zabo e, na zwarata mwa, na zwi mwa mbo na amu kwe, na olingana sala ba voyaje, na bando sala ba ni, ba ni, ba nini, tu, si kwa zagi na mwasi mwa ba manda o yoka na ne mingi. Ya ekolo. Ba yoka na ane mingi. Mama jili siton e, na mona kiyote. Bayoka na mingi na mwasi wana. Sikoyo mwasi wana azalaki mwasi nini? Azalaki basi ya babikolo, eh? Babikolo o ka ya biso ya bafrikain oyo. Sikoyo mwasi wana yebisi ya lobi, ah, ndenge za boye, ngai, en tout cas tante na ngai, asukola raba tu banzoto, tante na ngai asala raba makambu, o ibi ndenge za boye, ser, ser na msoa zaki na mobali te. Komo ne zaki sisi. Mama sisi azaki na mobali te. Si c'est ça qui n'est pas mobile, t'es, habi, anéza boy, tant que l'angar au sucolon zoto, au moment là, yomoko, n'emozo, oli, olingo ça là-bas voyage, au moment là, ma camion tout est correcteur. Bandeko, bilanda, landana, bilula, lula. Si c'est les rayons qui bongo, si c'est andimi, bandeko, si c'est tango andimi, si c'est eko kende, bas sucoli si si, tango bas sucoli si si première fois. Si c'est abîmé à Luki n'est pas venu pour on attend mobile on mobile à zate. Si c'est que sous deuxième fois bas deuxième fois bas si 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 c'est abandi pour Luka Luka et là comment ils ont marché te bon on va zaki na wali kelimba à son bibilo et là comment ils ont marché zate bandeko si c'est à l'obité non mon a clarté na maman oyo eh y a ni na aye kofani sa maman maman wa l'obi ah si si sokoza na poso kota na mozindo. Wane koko ma niveau msusu. O nazo salo wana, o eza na wakaga, ba premier soin. Soko zana bezo kota penda na mozindo, ha? Ozo apenda ba operasyon ya minene, wane komi makami susu. Si, si. Soko zana bezo zwa ba operasyon ya minene.
O penza ya kisi. O koma penza nengo lingi. Sisi, ndenge zali wana. Omoni na ba mai na biso ya sen. Ba mama, ba waba vanda na France. Ba yebi mai ya sen wana. Mai ya sen oye sala tour ya Paris. Ba mama, alobina ye. Sisi, omoni ba mai ya sen oye. Sokyo ye na kote ya stad. Kote ya stad na sen deni wana. Kote ya stad penza. Sen moko ezawana alobi sisi tango ya telemisa voiture tango telemisa voiture olongo li bilamba no nyonso tango olongo la bilamba yaka mit kotisa na mai sabi ngai bone bi na ko na jeté alobi parce que yo komo luka ba opération oyo kake ba mama bo partager bile ya la marine ezara partage ngala marine na se plara na ba partage sans partage na mona ngo bien té bo partager ba mama alobi. Si c'est ça le loko wana, oko découvrir bande kono ba kongolende ba tonda na kuna. O ba yaka. Ah, si c'est vandi, si c'est vandi, si c'est ko luka kamarane, kama ina lobi, mais oui, tu dois le faire. Abime poni yo selo tabi. Non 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 non. Si c'est ngana lina ko kene musika te. Yo loko lo komi ko kene pa tata mwasi na nga olingo kota la mozindo. Kota no na mozindo, ngai na mozindo na okota te. Si c'est teti. Teti le ka sisi. J'ai la bouche. Il y a la marina. Un nombre. Balobi ba mama. Sisi loko la linga kota na mozindo. Sisi a yo ki conseil. Ba mama. Tokomi na ba ero ba piaki sisi. Sisi ye wana ye. Sisi a tchaki mwa soutani moko na nzoto. Bandeko sisi a ye. Ti pembeni ya mai. Sisi a longoli mwa elamba. Bandeko. Sisi ye wana zoya. Sisi a zoya bi sisi a lubinga pe mai na yebite. Sisi ya ye li ne bakota ba eskalie. Abandiko ye ne bakota ba eskalie. Mukete ale bu ami buwaki na mai. Tango ami buwaki na mai bandeko. Sisi a bandiko mona mondi mususu na kata mai. Po ezala apie ki sisi poudre moko lobi. Avant mi buwaka ifo pakola poudre one lungi. Sisi a pakoli. Bandeko tango sisi azo mi buwaka na mai. Sisi azo mona mondi mususu. Bandeko sisi azo mona mondi mususu. Eh hey, Yesu. Batela. Bandeko nanga. Sisi a moni mondi mususu. Sisi a mi moni sikuwa zo kita pendant escalator. Ye wana zo kita. Bandeko sisi a kitin escalator. Sisi tango akomi. Ata la boe. Amona ye mama wana. Aya bi sisi yaka. Alata kitoko. Sisi a lobi. La marena nandima kiteke za ye. Azongi loko la jeune fille. Aya zu ya bi sisi yaka. Sisi a ye ba manjo kena sisi. Bandeko. Sisi a moni. Baninga basi oyo misusu. Oyo ba yemba. Oyoyo kakake mwa suma awa na mokili. Bazo yemba mutu. Nzembo wana soko bini ya ngoto kukokate. Ezana ba nzembo misusu. Soko yoke wana mato ino monika la neti. Yovina. O monika la neti ke. O kufa na kata nzembo. Sisi alobila marena. Na kuta batu. Na ba mizisye. Mutu na mutu azo luka na ndenge na ye. Mutu na mutu azo senga demanzi na ndenge na ye. La marena nga pe na ye pe na demanzi na ndenge na nga. Nga demanzi na nge zela ikaka na zua. Na kokape kozwa libala la marena ngai ba yebisinga balobi ndenge za boe vanda wala marena na vanda la marena ngai mobali ya lulanga ezalaki mobali ya kuna la marena mobali ya kuna mtu alula kinga mobali ya monzi mtu alula kinga lobi ngai na kolingelo na mobali te ngai moko na kozala mobali na yo na kobana kopesa yo nyonso yo lingi nyonso yo kolingana na kobana kopesa yo. Si c'est lobi abon, si c'est lobi la marraine, anabi c'est pas grave. Na yena zongi, ba yeba zongi singai. Ta una zongi kabou, na omi mona kama mona komi na kata voiture. La marraine na yena demare voiture na nganga wana na kei. Na komi na nda kula marraine na vandi, nde ba yeba senga ba cérémonie, ifale na sala. Na sali sali ba cérémonie na nga. Oro mona bwe mobali wana koya. La marraine na rolambe la e, mobali ako lia. La marraine mobali ako mako ya pe yana liboso anda kuna nga pe yana jeep. La marraine mobali azoya. Ba ninga na ngape bazo mona ye, mais la marraine nga na yebi kaza muta mokilite, aza muta kuna ya monde. La marraine mobali wana linga nga mbongo nini onga na simba kite. La marraine na sakani na mbongo na zalaki bien, mais nazo mona kaka na zana kimia te po na vivara na mobali ya molili. La marraine yango wana te ya baninga basi. Presse za mabe na vie. Bilula lula.
Abila marraine na bandi ko kene bandela ba Turquie na oyana biloko ba mar biloko na ngete kamaka la marraine na kenda kana marché ya Montreuil na kena ba tombola la marraine na sombi bilamba ya tombola soki na ikana tie ba poudre na ngai la marraine batu bazo somba nga bilamba tombola na zo teka bilamba tombola blouse moko na tie 300 euros muto a jui a diskita raté. Mais ça bilamba tombola ni batwazo somba. Na misu na mama ba homo na ngobi loro a danzie, mais ça biloro a tombola. La marena na teka biloko, na kokende pa ba chinois, na sombi ba biloro matoy, ba biloro kingo, batwazo mona ngo ba bijou ya danzie. Nzoka biloro a pamba pambonga na zo somba. Pona nini la marena na zalaki lisusu na bo moto te. Ténèbres comme il kotambola na bomo inanga la marena ngai na mobali wana to suki ndenge nini ngai na mobali wana to suki ndenge nini bandeko si sezo vivre na mobali ya ténèbres bandeko nanga bandako kokota na poto tokeba bikota kota ya bandako yo tokeba banda kumisusu yoke na kekuna na liaki na mela bande kotoke bana biliali ya bimela mela banda kumisweza banda ku ya kolia na komela te bilei mususu ya banda iko uta na senu kune zo uta na monde bilei wana tangwe koya ye falambe la mobali ne wana siko yo mutamu yo kamaradi normal oke ina nda kuwana okuta nila bilei wana yo yebi yo bilei wana yko sala yo. Omeli ba maya ndaku wana yoebi ba maya ndaku wana weko sala yo yozo landa kamaradi nanga muninga nanga na moni amemaka atambola na jeep azala kabia po biso ba kongoles kompleks inde leka biso okokota na Facebook omoni muninga moko acha foto yono bandiko landa anasala ye ami nasenge ami e azafi ya bien e na bande kototika lokoso ya bilula lula mama na telefone ka songo toti kabilula lula bandeko muninga wana mwana mwaso na sisi njo la sisi vivaka na mobali ya molili avivaka na mobali ya sene sisi vivaka na tati wata menanda kwa titi bilia ezali biloko tati wata banaki ko rekomande biloko na ye ya sene tati wata banaki ko lia ba mbisi ya mai alingi biloko na bango ya sene. Bandeko, yo sikoyo, oke kotala sisi. Olie nanda kwa sisi. Omeli nanda kwa sisi. Bandeko, toke banabi mela na biliale na banda kwa batu. Toti kaba lokoso, bilula lula. Ba mama, lisoloyo, na osili sango lelote. Tokomi deja 22h33. Ba mama, na ko sili sango lobi. Bo sili kate lobi na zo sili sa li solo ya sisi. Ba mama li solo ya sisi e ko sila lobi. Sisi na mobali na ye, oyo ya tati wata. Bande konanga, tu evita kama banda kwa baninga, vanda na nda kuna yo mama. Tu evita kabi kota kota na bi lula lula. Ba Facebook oyo, ba lobi sisi na Facebook. Soko tali sisi, bandeko, mwaso ya zo vivre na tenebre. Ako zana na kitoko ya model nini. Sisi angalaka. Bandeko, eza la mibali, eza la basi. Soba moni kaka, paji ya sisi. Bango wana bazo senga, ami, bazo senga ba ami. Nzoka sisi azalaki na misala oya bandeki kuetilize batu nyoso bazangi na page na Facebook. Nzoka sisi azalaki na mission bandeko na mission yonde konanga mobali olinga komona mwasi ya pembe te na Facebook mbango so sengi ami oh, bonjour boni mama papa yo yebi keba sisi azali na Facebook. Papa bo keba. Mwasi wana. Mobali na etati wata. Ba mama. Bolinga komone longa muninga ya mwasi ya pembe te.
Eh, tika na senga ye ami. Eh, tika na senge ami. Yozo senge ami. Eske ye, ayebi su yo, azana posa kozala ami na yo? Ye azana posa kozala ami na yo? Ba mama, li solo ya sisi, to si li sango lobi. Lobby koza la show na li solo ya sisi. Ba mama bo partage. Po lobby li solo ya sisi. Ba ndeko basinyo se fo ba yo kango. Ba ye bango. Ba mama toye ba lolenge ni toko tambo laka. Lolenge ni toko vivre na mokilio. Ba lobby mokilia lelo ekomi na keba keba. Mama jili siton ala marena. Ba lobby lelo ekomi keba keba. Mama Josephine Kongolo. Ba lobby lelo ekomi keba keba. Mama Loris la Congolaise. Ba lobby lelo ekomi keba keba. Les kinanga Josiane Mondele, Chacha Dokolo, Mama Paradis Chantal Bola, Balobi Mokila Lelue Komi na Keba Keba, Mami Ngeni, Place Ozali, Balobi de Wayom, Mokila Lelue Komi na Keba Keba, Tokeba, Mami de Wayom Ngeni, Tokeba Mama, Tozo Zala en face ya Banani, Banani Bazo Zala en face na Biso, Eloba Mondele, à qui j'ai affaire. Ba mama lobi to oye bango. Ba bonsoir ebele. Ba mama bola la lankolo. Ya oya la marena bola la lankolo. Lobi to kutana to si sali solo yo. Boutou ese ke ima kasi lobi misala. La marena lobi a ola muka 5h30. Eza facilité. Men zambe kam tazo pe sabiso fox. Ya ta 5h30. Mena partage ma solo. Ma solo na ba oya nga. Po toza na chouate. Ba bisou. Ba bisou, mama fez acoustique. Ba bisou, ba bon anniversaire ebele na mama fez la star. Mama fez la star na pesu yo bon anniversaire na retard. Ba bon anniversaire na oyango wan. Ba mama la marena lela ba kere. Eh ba kere, ba kere. Mama Berthe Libiki bwa kela nga na ba kere. Mami Ngimbu bwa kela nga ba kere. Ah na lela boye. Nalela boy, nalela boy. Merci, merci, babizou, babizou, babizou. Merci, babizou. Merci, babizou, nalinga bino mingi. Merci, merci, babizou. Bye.